Nga nauta jamais, nazala, nauta jamais pepela. Naza acteur, naza mwana ya Modero. Ah, ah, mais soki okomi na vie ya comparaison, mabe ti wana okufa avant. Non, nabi cela n'engage que lui, cela n'engage que président Kanto. Soki eza vrai, partout dans le monde baomona Modero TV. Eh. Nga théâtre efuta mpona basi ya poto te. Mwasi nyonso aza mwasi ya olia te, papa. Mbisi nyonso mpe mbisi ya olia te. Nauta jouer film mona petit au jus d'orange, topesani bise, mais nakangi mpe nga mona ngai photo, natia yango na Facebook, mais la bouche autorisée azwi yango, apublie yango na. Mobali alinga moningani, abima na moningani mobali, mwasi abima na moningani mwasi, eza normal te. Amis internautes de www.véritéuniverselle-tv.com, dans le cadre de cette émission Vérité Polele, nous sommes là dans la commune de Lemba, précisément au quartier Foire. Nous sommes avec l'artiste avec A majuscule. Il s'appelle Tchouké Lomboto du groupe Académie des Stars qui dirige le président Modero Totokani. Je dis bien président Modero Totokani. Avec Tchouké, nous allons parler de l'actualité, de tout ce qui se passe dans le domaine des arts, aussi de tout ce qui se passe au sein du groupe Académie des Stars, parce que to yoki yoki na Académie des Stars, ba départ esalami ebele, ba Minata balongwe, ba Ariana balongwe, donc ba départ esalami ebele, yango toye koluka ye. Boyebi que désormais na groupe Académie des Stars ba changer statut na bango, ekomi Modero akomi empereur, Tchouké Lomboto akomi président. Torotuna lisusu le pourquoi ya osala mambo bongo. Et je demande déjà à président Tchouké qu'il puisse s'approcher, bomona ke toza ensemble na ye. Mbote président Tchouké. Mbote Junior Moewabo. Bonne santé. Nangolo. So ozala mwasi, mais napesi yo bonne fête à mois de la femme. Ouais, il faut pesa un bonne fête à mois de la femme parce que nabotama le 14 mars, na mois de la femme. Oh. Eh ben oui, hein. Ya solo. Ouais. Yanga basi balinganga mingi mpona botama na mwana bango te. Ah bon? Eh ben oui. Joyeux anniversaire. Merci, merci, pareillement. Yo jour ezala topesa. Merci beaucoup, ça c'est l'ambiance. Nous sommes là avec le président Tchouké Lomboto. Betela biso na lisolo ya anniversaire no eleki comment? Non, eleki bien, eleki bien. Napesi ba merci na bato basoutenaki anniversaire na ngai. Vraiment, masa na nga Corsi Mangaribi, masa na nga Nice Makwala, Fabrice Kaneki, Mimi Kola, Bazebele, ba BBC, ba Jonathan Ngana, l'externité positive, bango nde balingaki makambo yango ezala. Merlin Kanza na Istanbul. Bambote. Yo sans bato ya poto mystique. Sans Nzambe nde mystique. Bato wana baye mpo Nzambe apesi nga na bango souffle de vie. Bato ya poto baobi ba artiste banda na ketch ti na suki, bango nde basalaka bino bozala. Te, nde mpe nalati boye, eza moto ya poto te. Assure. Na sûr. Okobenda na makolo ti likolo, eza poto te. Nga moko. Nga moko. Mais bango batindeli yo code. Te. Nake Dubai nga moko na Omoke Dubai. Uh-huh. Ozwi mbongo wapi? Ba artiste ba théâtre efutaka te. Théâtre kaka. Théâtre kaka. Théâtre kaka moto efutaka. So osali mosala yango, eza profession na yo, efuta te po wani. Ya théâtre moto efuti ngai. Oza sûr que théâtre efutaka? Trop sûr. Trop sûr. Expliquez biso na rémunération na théâtre ezalaka ndeni. Ah, rémunération na théâtre ezalaka ndeni? Bato wana oyo baza rémunéré te. Mosusu bazali na confiance ya mosala yango te, parce que omoni mosala na biso oyo na minute oyo toyebi ke ekufi nango. Mais mwasi, osali film na yo, otia yango na chaîne quelconque, mais avant otia yango na chaîne wana, eza na bachaîne mosusu, avant otia yango, mokolo chaîne afuti odia mbongo, tu vois, afuti odia mbongo na yo. Peut-être opesa par exemple 2000. 2000 wana yo kozwa wana, obeti bamachine na yo, otika na mosusu ndambo. Est ce que eza mpe na chaîne oyo ezopesa bato 2000? Ezali. Ndeti chaîne nini? Te, nabombi, bato bakota trop, ezali. Nga nayebi basecret bachaîne presque nyonso banzonzinga esalama. Te, chaîne yango eza, ezali. Nga nazo biso vérité, eza. Merci beaucoup, chers internautes. Nous sommes toujours là avec Tchouké Lomboto. Là, je dédie déjà cette émission à celle que j'appelle le manager international. J'ai dit et je le répète, le manager international, la seule et l'unique, moi c'est à Pembe na kati ya Lyon, elle s'appelle Edwige Ngombo. Pas seulement elle, avec sa grande sœur propre, oyo nabengaka Grande Z, Zizi Ngombo. Bazobenge le général major. Nous sommes là avec Tchouké Lomboto. Tchouké Lomboto, betela biso nano histoire moke Académie des Stars. Modero, toyebi que président fondateur ya Académie des Stars, mais subitement échangé comme Modero comme empereur, alongwe président et yo batie président. Pourquoi organigramme wana bosali yango bongo? Ah bon, eloko esalami bongo eza d'abord ki ancienneté na nga. Académie des Stars, nga mpe naka kokota Académie des Stars lokola bato nyonso. Ntango basalaka Académie des Stars, ezalaka empereur Modero, bazalaka na ba président Duche, ba président Mayonnaise, bazalaka ebele, comprend na bamasa na nga junior. Nga mpe nayaka koya siko tellement ntango na ye bajibombo batutu bakenda, bakenda, bakenda. Nga nabeti pena ba 18 ans pembeni ya vie. Wana bo fait de l'amour. Oh, fait de l'amour, nakenda kati, nakendaka mpo vie abenga nga na ye ati empereur abenga yaka, naza na fait de l'amour, nasali bobenga ngo nini? Partenariat. Partenariat na président Duche Kapanga. Yango nga mpe nayaki ti parce que ntango nalongwe, empereur mpe alongwe. Donc alongwe te, me bakabwani. Empereur azongisi Académie des Stars na ye. Donc ça nazongi te. Mais ezolomama du tour, azoréclamer chaque fois ke bozwa bodétourna groupe na ye. Il s'appelle Kanto Esprit d'Amour. Académie des Stars, selon ye, alobi eza groupe ya ye. Que dites-vous par rapport à cet avis? Ah, cela n'engage que lui, hein. Cela n'engage que lui, parce que jour basalaka Académie des Stars, nga mpe nazalaka te, comprend. Nga na ya koya, mais na bahistoire ya Académie des Stars, je ne pense pas que akolobaki Académie des Stars eza ya ye, comprend. Président fondateur alobi eza ye. Président fondateur, cela n'engage que lui, nayebi te. Mais yo ozalaka na Modero. Modero ayebisaka nini par rapport à bapropos? Bon, Modero kutu ayebisanga eloko te, parce que nazala mpe na bango ntango président mpe Kanto azalaka na kati, tu vois. Bon, nayebaka masolo wana te oyo ozobetelanga lelo ke ye nde azalaki président fondateur, kingani kingani, ainsi de suite, je sais pas, cela Selon oyo azokosa. Non, nabi cela n'engage que lui, cela n'engage que président Kanto elongi ya fete. Oza sûr? Oh, mystique, hein? Sûr, sûr. Merci beaucoup, Chukelo Mboto. Bomoni bino moko niveau nini azobanga korépondre na question na biso. Bon, biso tozokoba kaka. Chukelo Mboto, na kati Académie des Stars, pourquoi boza na système soki acteur to actrice moko alongwe, ekomi conflit entre bino, Modero na baacteur oyo bazolongwa? Eza di ya nini e bazolongwa pourquoi? Bon, na kanisi eza bongo te, eza bongo te, parce que Mire malongwa, tosola na ye bien. Ezala conflit na Modero, babanda oloba na Non, omoni, badépart mosusu ezalaka mpe, badépart mosusu ezalaka ya mabe, tu vois. Okolongwa mpe okeba, obandi kofinga mpere, tosepela no te. Ndeti nani? Te, natangi motu te. Nazoyebi so badépart mosusu ezalaka mabe, mais so oza na départ moko ya bien ke tocomprendre mwana oyo akoli na ye, so tofinge mpo wana toyina ye pourquoi? À part Mirma. Mirma, tosolane bien. Petit na nga Minata, tosolane bien. Ye mpe ezalaka rando? Te, rien, rando te, rien wana pena na boye, rien, rien, rien. Ariachou? Ariachou, oh, Ariachou ezalaki makambo te yo soki alongwe mpo na problème. Non, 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 non. Ariachou alobaki ye moko afanda nano na ndako, c'est ça ayebisaka nga ngam na c'est Mais barumeur mpe bimaka wana, eza entre nga na yo, bato ya TV boyoka te. Eza entre nga na Tchuke ke Ariachou alongwaka akoza bolingo, bolingo ekotaka na kati wana. Bolingo wana ne nane mpo biso na moma tolingana te. Babi bino epa na bino batableau eza sexuellement transmissible. Eza nini? Sexuellement transmissible, donc so opesi nzoto te, ozwa mpe batableau te, surtout principal. Elongo maladie sexuellement transmissible comme batableau. Surtout principal, mutu tu babi chez bino, mutu tu azwa principal, faut aleka mbeke pa ya mode, faut aleka mbeke pa Tchuke, bachef. Ah, wana kaka babasi bamba. Basi. Basi lokuta, eya lokuta makasi, parce que soki eza sexuellement transmissible ndenge olobi wana, mais bana ebele baza wana lelo, ozomona banor ya banani, ifo baleka mpe mbeka, po ebele baoleka wana lelo baoleka mbeka te. Ata yo moko ozwa mwasi, ozwi, olekisi mbeka okuna, olekisi mbeka okuna, olekisi mbeka, okolia mpe na eloko baliaka te te. Mwasi nyonso aza mwasi olia te, papa. Mbisi nyonso mpe eza mbisi olia te. Nasuki na nga wana. Mais na kati ya groupe, au moins oza na mwasi wana? Jamais, jamais. Jamais okoki kozwa micro na yo obalade yango epa bana wana nyonso, ata motu moko te oyebi soki nayebisa ye je t'aime, aza te. Nasala yango te, nasala yango tolingana bani, nasala yango te. Tchouké, qu'est-ce qui fait que baartiste et comédien presque nyonso basala nzonzi base retrouver na basi na poto? Eza dia nini? Bino bolingaka bango to bango nde balingaka bino? Bon, réponse yango nayebi te na opesa réponse ndenge nini, parce que eza phénomène, hein, bolingo ekipaka te ke moto aza na Congo ato na Kini awa tokutani ye mosusu mpe na poto tokutana mpe kaka. Bolingo eza na frontière te, tu vois. Eya teke mpo mo mobali asalaka théâtre awa mpona alinga mwasi na ah, mponi otuninga question esalanga mpesi nakorépondre yango te, nakorépondre ata moke te, namona yango. Oyo mpe balinga o na poto? Pana nani? Yo olingi oyo bayo oza mwasi na poto te? Oh, wana eza vie privée na nga ti nakoloba. Epa star, vie privée te. Michael Jackson ale na vie privée. Aza na vie privée. Bana na bando alata bamasque po wana yo mona mwasi ya Michael Jackson, omonaka ye? Star azala na mwasi moko te, oyebe nde. Te, oh, nayebi biso aza mwasi moko te. Bilo ah boye wa misike, star aza na mwasi moko, azalaka na mwasi moko, aza na vie privée na ye. Ndeti yo, ya yo nani? Oui, na ntanga kombo na ye boye esika ye mama mwasi nanga mbinga. Ah, na poto to na Kini? Mwasi nanga aza mbinga, ah, mbinga, mwasi nanga azaka mbinga wana, mama je t'aime. Babi bato bazala na basi na poto na bamibali na poto nde balobaka théâtre efuta, idem na yo? Eh. Nga théâtre efuta mpo na basi ya poto te. Théâtre ezofuta nga naza na Kinshasa, naosala théâtre na nga comme il se doit, yango ezofuta nga. Ata yo moko bo motu asalaka théâtre kaka na Kina, azalaka na poto te, yango efuta te mpo azala mwasi na poto te. Loin de là, loin de là, loin de là. Naza mpe na motu moko boye azala mpe na mwasi na poto te, mais avivraka bien, asalaka théâtre. Ndeti nani? Hein? Te, nabombi ye, nabombi ye. Merci beaucoup, amis internautes. Nous poursuivons toujours avec le président Tchouké Lomboto. Le temps pour moi de faire un big up à mon vieux Adrien Chamoto, maître Bebazi Bebaya, Adrien, big up à toi. Bon séjour à Kinshasa. Et aussi, je vois le partenaire de Vérité Universelle TV. Là, je vois maître Egele Baoba Désiric. Je vois encore MK Frank Masaka na Switzerland et Salom Mando na Zurich. Balobi Sika, moi biloko fresh ya malile lia maka eza nde na Salon Mando na kati ya Zurich. Et aussi Cyril Full Option. Nous sommes toujours là avec le président Tchouké Lomboto, clin d'œil aussi à Tina de Zurich na kati ya Switzerland. Et sans oublier, là je l'appelle Maman sociale Sylvie Kabea Balobi, SPFAC, toujours de l'avant. Nous sommes là avec le président Tchouké. Président Tchouké, tout le monde Académie des Stars, plein de productions na ndenga mukete. Na Nana Takaza bino, na Jean Thibault bino, na soki na Pasola TV bino, ezadi ya nini? Ya savoir faire to ezadi ya nini? Olobi yango, olobi yango siko ya savoir faire, eza dit ya savoir faire. Mais ça se dit que na Académie des Stars, Modero so asololi kana producteur temple mba moko akangi. Temple ndeni? Église? Kisi. Po bino na Lemba babi bolingi kisi. Toa kisi ko, toa kisi makasi, biso bato ya Lemba. Epa nani? Nani o nani o? Nani? Babi bokende epai ya Lumusu. Oh, ya Lumusu ana kisi na ye asimbaka badoliprane banini ba. Oloba wana te, kisi ya fétiche vraiment. Ya fétiche, je ne pense pas, je ne pense pas. Ya Lumusu abangaka Nzambe makasi, ya Lumusu abangaka Nzambe makasi, biso tobangaka Nzambe makasi. Kobotola bato baproducteur, bacomédien bandali ya ngiringi, balobi bino mutu Lemba nde bobebisi théâtre. Tozobotola bato baproducteur te, Lemba mpe ebebisi théâtre te. Lemba nde eza kosunga bajeune oyo bazobima sika na théâtre, ozo comprendre. Lemba eza lokola Hollywood, tokozwa liso lokola Nollywood, tu vois. Lemba eza sika eza base ya institution ya théâtre mobimba ya Kinshasa, nalobi ya Congo te, ya Kinshasa, eza base ya institution. Donc première commune echapeautaka na théâtre na Kinshasa ya Lemba? Lemba. Bandal te? Lemba. Kasavubu te? Lemba, Lemba. Tobanda otanga baacteur ya bacommune mosusu, totanga na ya Lemba, tomona selon impact. Papa, nga alobi Lemba. So otangi nga na otanga te, me nayebi kaka Lemba. Big up à toi, à Karine Chabou. Karine Chabou, motema ya président Lumusu, big up. Là, je vois encore Babou Longele, big up aussi à celui que j'appelle Kouloutou Magela, Aimé Laris Moseka, l'artiste international, G-Mix et Remix. Et aussi, je vois encore Liliane Oaso Motema, président Patrick Valence kuna na tête. Big up aussi à Yancente Mabela na Turquie. On est toujours là avec le président Tchouké. Président Tchouké, le théâtre aujourd'hui, ndenge omona avenir nango, tu le juges comment? Bon, avenir nango, avenir esi ebebaki nango, hein? Franchement, na ndenge ya mabe te, mais na biso bajeune oyo tozoya, tozobongisaka avenir nango, ezala bien. Ça se dit que bato ya théâtre bakomi bahomosexuel. Nayebi te so oyoka baavis wana. Etango oyoki yango, par exemple epa na nga, que dis-tu par rapport à ces propos? Oyoka yango, tu es d'accord avec ça ou comment? Eh, makambo aku na mboka na biso balingi yango te. Bonga na ondima ngo ndeni naoka eza na ba-États-Unis, makambo oki homosexuel wana. Epa na biso vraiment, neti makambo olobi ya biso ya bata théâtre wana, non, nga mpenza nasepela nango te. Mobali alinga moningani, abima na moningani mobali, mwasi abima na moningani mwasi, eza normal te, eza vraiment anormal. Nga nasepela nanga nango te vraiment. Nga naza vraiment catégorique nango, nalingi yango ata mokie te, c'est ça. Surtout babi, surtout bato bopesa barole ya bapédé, baozwa ce qui est personnage, bakomisi yango personne na bango. Mais mabe yango wana, mabe yango wana. Il n'est pas dit que so tojouer nga na yo bagay, tokoma eloko moko. Non, nauta jouer film mona petit au jus d'orange, topesani bise, mais nakangi mpe nga mona ngai photo, natia yango na Facebook, mais la bouche autorisée azwi yango, apublier yango na ndenge mabe. Comprend, ezaka film, eza rôle, mais soki ekomi ke bolongo ya dehors ya rôle, bosala makambo mosusu ya buzoba, wana nde eza mabe, wana mabe makasi. Nga kosala yango te. Bato bakosala yango, botika, na conseiller bango déjà te. So okutani na camarade to mpe collègue oyo bozala na ye pire, odécouvrir ke akoma gay, réaction no ezala nini? Non, pekisi ye atika, atika mosala wana. Meke amitié ezala nango? Te, ezala mpe te, ezala te ata moke te. Tokabwana, fo tokabwana te, mpo oza na esprit mosusu, ngai oza na esprit mosusu. Omoi ateki oya kocontaminer nga makambo na wana, fo natika yo, mais naoconseiller yo, mais natiki yo, eza bongo. Actuellement, vous êtes où? Toyeba osituer bino te. Boza kaka na contrat na Nanata Kaza ou bien contrat eza résilié? Toza bien moko na esepelisa, ozwa ide te. La patronne Nanata Kaza, hymne national, coup de chapeau. Eza eloko esepesa ngai pa la patronne Nanata Kaza. Namonaka baanniversaire ya bato eleka, obwakaka bafoto ya bastar, mais oyo atuki elombo, tosaleli ye video. Ah, vraiment, ça me va droit au cœur. Merci maman, umela. Po boya bato ya esepelisa. Mais oui. Bato baya bato ya esepelisa ata tia te. Oui, okasi eza problème na moto esepelisa. Nga souhaite nga mpe. Ah ben bon, sikoyo oloba ti asouhaitaki yo. Nga mpe na oyebi. Ah ben oui, kasi mama umela, Nanata Kaza, la patronne. Tchukelo Mboto, Académie des Stars, groupe cher ya empereur Modero Totokani. Tosala yango ata otambola ti. Tosala otambola, problème déjà te. Je demande déjà à mon réalisateur Alaxake, toza na balabala, tozotambola. Donc nous sommes là toujours avec le président Tchouké Lomboto ya Académie des Stars. Président Tchouké, lelo ezo régner phénomène Kingakati. Est-ce que na bato bazokenda ya Kingakati, tozwa mbongo? Rencontre quand même, Bible elobi yango, soki mwasi ya mokonzi to mpe mokonzi ayambi bino, c'est une bénédiction. Point de vue no eza nini par rapport à ça? Yo olingi napesa point de vue nini? Nde mama azosala baretrouvaille wana, kokutana. Bana na ye, azobenga bana na ye, c'est tout. Mama aza mama ti mama. Il paraît ogane kutu Teva Plasma. Nga na kamwaka okamwisa nga. Ah, so mama bino abengi oke te, mama bino abengi oke te. Na okende ti. Mama azobenga bana ye, mama azobenga bana ye, aza mama, asangisi bana, c'est ça. Mais bamaka mosusu te, ezobetana de gauche à droite. Donc c'est ça. On a comme l'impression to sentir bino te festival Mwana Lemba. Boza bana Lemba. Festival Mwana Lemba, où en sommes où? Festival Mwana Lemba, bacontacte biso te. Bacontacte biso te, et puis nayebi mpe te. Nazoyoka kaka na matoi ya bato ke festival Mwana Lemba ezali, mais bacontacte biso te. Nayebi te so bacontacte empereur, nayebi te. Mais bodo aza vie, bozalaka na ye. Gesho Ingange, c'est un collègue, bozalaka na ye. Bacontacte bino te ndeni? Bino bolingi nini? Mais bacontactaka ti. Mais bazokomela bato, baréunion ezosama na komi, bino boya te. Baoyi boya trop fier. Oh, bacontacte nani oyo aye te? Balobi aza trop fier. Basalaki appel na bino nyonso mpo bakangi Alliance franco congolaise. Bino nyonso bastar, boya, bana Lemba, mais bino boye te. Ah, bon, ngai nayebaki yango te. So nayebi ete ngai tozala, ngai nayebaki yango te. Nayebi te, nayebaki yango te. Tomonaki yo na spectacle ya Herman Kasongo, ça s'est bien passé. Mais yo, en tant que professionnel, babi œuvre humain ezalaka na baimperfection. Eloko nini odeploraki en tant que artiste na domaine professionnel na spectacle ya Herman na Saint James? D'abord, Herman Kasongo, il est à féliciter parce que aza jeune moko boye azo promouvoir culture congolaise, tu vois. Ana jeune, mais aosamaka mwa malonga. Eloko nasepeli yango d'abord yango wana. Eloko ezalaki kaka malamu te, eloko ebimaki biso kuna, ezaka groupe. Mais nyonso oyo asalaki Groupe esala ye nini? Groupe électrogène. Ah, epela ye moto, epela ye moto. Mama mondele wana abimi : « Oh, qu'est-ce qui ne va pas? Qu'est-ce qui... » Babisi : « Ah, calme-toi, dit, calme-toi. » Groupe epela ye moto, mais Babi bakisi na bino ti bato ya théâtre. Oh bon, yo so omelekisi te, obika faut ozala fétiche, ba fétiche, bagrigri. Ah, je ne pense pas. Herman asambelaka, asambelaka fort. Papa naza catcheur. Papa aza catcheur, mais mwana aza catcheur te. Bakenzi yani, papa aza catcheur, mais mwana aza catcheur te. Mais makambo eza wana. Oh, makambo nini eza wana? Junior oza mutu mabe, Junior oza mutu ya polémique. Merci beaucoup, Tchouke Lomboto. Tokomi presque na suka ya émission. Boza bo faire partir pe na label o Chibo asala ya artiste. Donc Eco RDC. Chibo autaki ko traduire moko na bino na justice au nom de Fatou Kaembe. Ba impression na yo par rapport ya ça eza nini? Non, on avait tout arrangé. Makambo nyonso Cécile nango babi lelen, ça c'est lave en famille. Donc esi tobongisaki nyonso, makambo eza nango esu te. Comprends? Makambo eza esu te. Mais réaction ya Chibo en tant qu'artiste, yo ojuge yango ndeni mpo ekokomela mpe batie Tchuke na justice? Ah, ekoarrive te, ekoarrive te. Tobomaki déjà moto. Boss Jean Chibo aza père na biso. Fatuka ye ndeko na nga mwasi, tobomaki moto. Eloko nini natuni yo te oyo satanda eke na otuna o? Question na le déjà. Olie déjà? Kala. Père de combien d'enfants? Père de combien d'enfants? Deux. Na mwasi nini? Ah, nabombaka mwasi na nga te. Ya poto to ya Kinshasa? Nayebi te, nayebi te, nakobomba. Tchuke Lomboto, mwasi bobota na ye, mwasi ya poto to ya Kinshasa? Naza na mwasi normal. Mwasi ya poto azalaka normal, mwasi ya kini mwasi nini? Naza na mwasi moko, papa. Naza mwasi moko. Barumeur ezotambola ke mwasi ya poto azobengisa yo okende. So mwasi mwa monene na poto abengisa, eza problème te, na okende te. Ebon mama bana? Oh. Mama bana, soki mwasi abengisi nga na poto, soki naza mama bana, tokende ye te. So mpe aza kuna, tokutani kaka. La polygamie n'est pas autorisée. C'est autorisé quelque part. Bayebisi biso ke baartiste comédien bakomi so bake poto, bachange métier, notamment Papi Kader alongwe comédien, akomi joueur. Yo mpe nde oke poto. Poto balobaka eza cimetière ya baartiste. Toyebi te okóma nani, Croix Rouge kuna, okóma plombier, osala nini na poto? Nabotama artiste comédien, nakufa artiste comédien, c'est ça. Ça peut arriver aujourd'hui odésiste mpe olobake plus jamais na Académie de Star, natiki modeo, nakosala vie na nga. Ah. Po video toobomba. Na koloba eloko moko, oyebi vamo ebimia, toza bato, mais nakoloba te ke o e to te. Donc côté wana opesa réponse te, côté wana mpenza na opesa réponse te. Mais na minute oyo nayebi so jamais ekóma te. Tshuke Lomboto, na bandeli question bien. Ça peut arriver que Modero alese yo na Académie de Star, balese yo. Alezanga te. Pa lelo toza bato kolala kolamuka, toyebi te. Pa Tshuke alobi ke plus jamais na Académie des Stars. Bon, temps ekoki, namoni Herman aosala baspectacle, pourquoi pas moi? Nde Gesho alobaka nasala groupe na nga. Ah, mais soki komi na vie ya comparaison, mabe ti wana okufa avant. Yo oyebi nini, nani aza nsima na ye te mpo asa makambo wana. Papa, naza catcheur, naza na nsima na ye. Ah, yo nde ozoloba mpo nga nayebi te. Herman ye moto azoloba papa minaka catcheur. Vraiment, gaye vamo ezobima, ezobomaka mabe. Nakosala makambo lokola bango te, c'est ça. Donc nasuki wana. Ngai ta na nga eza nazaka na Académie de Star, comprend? Tala caméra. Naza na Académie. Par respect. Ouais, par respect. Parole d'honneur na Académie des Stars, parole d'honneur epa Modero. Conseil moko boye omona peut-être eza parmi baerreur ya Modero. Par respect. Olobaka même par respect ya moda yoka o. Par respect d'abord, ndako na nga Académie des Stars, nakotikalaka kolongongo ata mokolo moko te. Nazoloba yango bien. Ata Yesu azongi. Ata Yesu azongi, quel que soit les problèmes, on va arranger, parce que problème mpe ezalaka. Yoka, si tu tovandi, problème ezalaka te, problème ezalaka kaka, mais tobongisaka kaka. Par respect, mon empereur, mon père, mon idole, oyi moto asalanga eza ye bien, à part Nzambe. Te, outa epa Epela. Te, Epela, eh. Oleke pa Epela, oleka fait de l'amour. Yoka papa. Achange histoire. Malembe, nga nauta jamais, nazala nauta jamais pa Epela. Naloba yango avec haute, donc à haute. Tsuke, oleka na Golden na TV. Zela, malembe te papa. Naloba yango avec arrogance. Na leka, mais il n'est pas dit que nazala mwana Epela. Ozala mpe mwana Duche Kapanga. Oh là là. Fait de l'amour. Nazala vraiment, oyebi yozoka moko kaka gaye. Donc Epela, nayaka kosala kosalaka coup de pouce, tu vois, mais naza acteur, naza mwana ya Modero. Avant Epela abenganga, nazala na Modero. Ozalaki mpe acteur ya Duche Kapanga, fait de Nazalaki l'amour. Acteur ya Duche Kapanga, c'est mon président. Ozwi mpe formation wana. Oui, nazwi mpe formation, mpo nayi mpe na formation na nga, nazwi mpe formation mosusu wana na fait de l'amour. Président Duche Kapanga, bambote ebele, mes respects. Après ngai oyo nazaka na papa na nga ti totekaka lopango, hein? Mpe nateki lopango, asali makambo moko boye. Soki ntango azwi solar, totongi su lopango mosusu, tosombi mosusu ti tozongi ti biso oyo. Barumeur ebimi ke d'ici pe d'ici là, Modero TV, c'est vrai ou c'est faux? Ah, yo ngi na bani vrai faux to vrai faux? Ah, c'est vrai te faux. Amoni, hein, obangi ya yo, omona bangisi. Na contrat bwana ona nana, na contrat bwana ona Chibo. Eza faux, vrai. Donc loba vérité. Chibo azolanda na takaza, oyoka nana nga te mna oloba vrai. Nga atuni kaka vrai ou faux. So eza vrai, so eza vrai. Ah, bomona so mpe eza faux. Mayonnaise déjà bozobanga. Te, nini? Tobanga te, nabi boye: soki eza vrai, partout dans le monde baomona Modero TV. Soki mpe eza faux, partout dans le monde baomona pe te, c'est ça. Mot de la fin na baopinion publique balandako. Ah, bambote na ngai ya bato nyonso oyo mot balingaka nga. Dédicace. Aha. Bato mpe bolingaka nga te, ngai alingaka na nga bino. Nazwaka appel moko, bafinga nga: yo zoba zoba, olalaka na mituka. Moto yango afinga yebisa nga. Bango kokofutela awa na Lemba ti. Bon, eza nango eloko te, ngai abenga yango bikok basala. Malgré bato baolobake Modero moto apesako mbongo afuta ndako na fin du mois. Mais aza papa te. Papa, il faut apesa mwana mbongo ya kofuta ndako te. So mwana azwi mwa ndako na ye, eske esimba, akoka na ofuta te. Papa, il faut apesaka mwana futa futa, aencourage ma alasanga mpe mosala. Kasi ah, papa, il faut apesa ngai. Donc babenga nga olala na mutuka. Ah bon, c'est normal, hein? Biso baartiste, monde na biso eza bafinga yo, basala no nyonso balingi. Ainsi va la vie, hein. Ainsi va la vie. Bon, j'avais compris que ezala na oka bongo, moyen nalanda mpe moto yango elobi na Marie Jeanne eza te. Les champs aboient, la caravane. Caravane passe, c'est ça. Donc bambote na bino batutu bolingaka nga te, oyo bolingaka nga te, na bani na bino bolingaka nga te, bakombo na bino eza nango me na otanga te, mais bambote na bino. Année oyo vraiment Nzambe apambola bino, apambola bino. Nalingi mpe opesa bambote na baoyo balingaka kobwakaka bango me basololaka te. Po baza ebele babwakaka bango me basololaka te. Johnny Nzala, eh, yo motema mabe, eh? Didier, na bata Didier na ngai, na ngai pam vie na nga Johnny Nzala 4 saisons ve osolola nga mabe, ve osolola nga mabe, ve pene osolola nga faux. Comprendre bave yango bango wana. Nani lisusu? Ve moko boye, ve moko boye, ve na nga moko boye. Ve yango nani? Nabosaki kombo na ye, prêtre, mais asolola nga mabe. Donc bambote na yo oyo asolola nga bien, yeyo Merlin Kanza, master na nga na Istanbul, naoya Turquie wana, naoya ayebisaki nga master so ye mwa une semaine kaka ya vite fait. Ozwi lawa? Eh? Mbongo ya kesi ya Académie des Stars te? Oh. Académie ezaka yambo, bakatelanga mpe ndambo te, bakatelanga mpe ndambo. Kaka yo na Modero boliaka, na Blandine mwa moke. Modero aliaka, Blandine aliaka, ngai naliaka, bato tout na Académie des Stars balia mbongo Académie des Stars. So ebongo me Aminata, Mirma na Ariane balongwa te? Te, wana tuna bango. Déjà tozalazaka. Awa bozalazalaka, nayebi te mpo ani balongwa mpona mbongo. Tosala na bango mpe baémission. Ah, masa na nga Jonathan, nga na l'externalité positive, bambote na yo ya trop. Nakobosana yo te. Prinel la promesse, bambote no. Nakobosana yo te, ma maman Rebecca Lili Benyanga, maman, bambote na yo wana, mama na nga vraiment na Allemagne, bambote ya trop. Nakopesa mbote epa na yo Sami Kananga, papa na Anita Bwima, namoni mpena anniversaire elekaki bien. Liza Masengo, mama sociale, Mama na Lidor, Coup de chapeau na yo quoi. Nasimoleka, mama na Johanna Bebe, bambote. Bwaka mpe Kader. Papi Kader, masa na ngai Kader, masa na ngai Papi Kader, Papi Kader ya yo yango wana ti, hein? Jour kaka oza kobetaka mwa tour na nsima wana, kota Shoprite wana ya bino kuna, soki wapi, soki mpe wapi, mwaka tokutani. Just wonderful, chers internautes. Nous sommes bel et bien arrivés à la fin. Napesi mutu moko nabosanaki, la patronne hymne national Nana Takaza, coup de chapeau. Babi bino bobebisi moral ya Nana bandako mpe ba 2000 $, mais bino na bamodero kaka la patronne, la patronne, bobebisi moral na ye. Te, azalaka ne bien, moral eza bien, eza nango posé, moral eza posé, tobebisi yango bafiton nde baloba. Merci beaucoup, chers internautes. Nous sommes bel et bien arrivés à la fin de cette très belle émission. On était là avec l'artiste et comédien Tchouke Lomboto. Là, je tiens un grand merci à Didier Bakunde, l'artiste du groupe Académie des Stars, et aussi à tous mes vrais vrais, tous ceux qui me soutiennent, à commencer par Eldu Ngombo, Eldu Ngombo, le manager international na Kataba Lyon. Et je vois encore le général-major Zizi Ngombo, Grand Z Balobi, na Kati ya Lyon Kuna. Et je vois Adrisha Motomètre Beba Zibeba. Et sans oublier Roger Kosama, le combattant qui bombarde. Et mon vieux Lenous des Stars, Zoro Mabiala, big up à toi, la bouche autorisée, Ndombolino leader. Et sans oublier Maman Sociale Sylvie Kabe Balobi Espefak, toujours de l'avant. Big up aussi à Dave, l'artiste. Je vois encore celle que j'appelle Asmak, la Canadienne, je mixe et remix, Yancette Mabela. Là, je tiens à remercier aussi tous les partenaires et à Vérité Universelle. Je vois Maître Ege, le Baobab d'Iziric, MK Franck Masaka de Switzerland, Salomando de Zurich, Pabiloko Fresh et Somba Makaba Lobi, Cyril Full Option Bangonde, Simbi Masolo quoi. Et aussi, je tiens à remercier Montana Universel, l'artiste, sans oublier le seul, l'unique, Balobi, les contestables, Guy Mata, Mata Yabagi, Balobi, veut dire moto azalaka un coup une flamme, ezande ye quoi. Guy Mata, le révélateur, Balobi, ezande yo quoi. Balobi, moto atinda batu pamba pamba, veut dire basola na mi, obwaki ka libanga atindi yo na Western, obwaki ka libanga atindi yo na Ria. Donc Guy Mata, le révélateur, big up à toi. Et là, je tiens à remercier notre superviseur Papi Lokongo aussi. Je tiens à remercier mon boss, l'homme à double brassard, le full boss. Il s'appelle Maître John de Switzerland, Motema ya Son Altesse Royale Mama Misha Misha. À tout seigneur, à tout honneur, je vous demande de partager mes émissions. Abonnez-vous massivement. Nanata Kaza Yoebika Ande Tobe Tarama Solo. Restez branchés et retrouvons-nous à la prochaine numéro.